na ye o azana kisha sa aye kuye disaye tante na zana likambwa koloba me na zobanga na lingina zana protégé par ba policier oba nini eloko nini nde aye ko expliquer que mwana Bradley anamuka ki na tongo mwana na 5h du matin pour na yebi petit fils nanga 19h30 déjà azalaka déjà na mbeto ba 5h 6h 6h30 azalaka déjà za réveillé parce que déjà oui il a fait déjà ba nuit na ye de aye coupé sa bonjour a toqué na chambre a lobi bonjour maman de Fabrice Yango, le beau-père insensé, criminel, aye ko bingana mwana, alobi, va te recoucher, il n'est pas encore l'heure de se réveiller. De yangoana, mwana, azongi lisusu kolala. Et après, il est qui? 9h du matin, mwana la mouki lisusu, aye lisusu ko pe sa mbote na maman. Maman, bonjour. Dès que Kolobaka Kalisuswana, mon bali, à la mouki nambetu, na colère nyoso, à qui ko beta moana, ko pesa e baku na katia di bumu, ti ko me maeti na jardin, ne kote wanande, moana, akata ki motema. Yango wana vraiment bandeko eza pasi mingi na motema na zulu bela bino motema nanga vraiment eza ya kopanzana kumona vraiment mwana 5 ans anamuka ki na tongo azo senga kolia na ibi mwana wana na tongo tongo alingaka na ye kolia ata na televizio dese anime na ye baye kosilisilevi kaka boye bwa me Zambe alola alalakate. Alalakate. Nzambe azajiste. Makila ya mwana wana. Oye sala ki emoraji na boudou. Baye kota la ki fona ye. E pasuka ki. Na baku nyoso wana. Oyo asala ki kopeta mwana. Mtu abongo vraiment. Bandeko. Eh. Oli buse ya bana na ye misusu misato. Ou à bouton à moi si mon soufou. Vraiment, Yangoana, Nalinga Kina et Bisabino. Franchement, un Congolais, un Brazzavillois, un Moutoumindou, Ayakoussa la Bongo. Ezalaka, Tozabatou Mwindou. Oye ko boma mwana na bia ba bonjour. Bonsoir bandeko. Lelo na pokwa lelo na ye kolobela bino pasi oyo nazana ngo na motema nanga oyo ye ko bouleverse motema famille et tout ça pona liwa ya premier fils nanga kombo na ye Bradley Stone. Aye kokutana na liwa akendaki na vacances na mama na ye epa ya nani ya kupe ya mama na ye mwana baye kobenganga dimanche le 2 mwana nanga mwasa ye kobenganga dimanche le 2 pona koexplike nga ke mwana benga ye urgent naye kobenga ye apres singa mama naza na lopital mwana mwana akufi na tuni na bengi osito kope ya nani ya mwana nanga kombo na ye Fabrice Luanza Mvwama le sorcier la le ndoki la oya bandi koloba lukuta alobi na tuni ye ndenge nini sikoyo likambo nini eleki a propos ya mwana oyo auti kokufa ko perdre de vie na ye Fabrice Yango a expliqué ngai en fait bana bazalaki kosakana na bango libanda
kosana na libanda mwana kweli na velo kokoya na velo après ayelobi ke mutu ezo sala ye pasi va pesier do liprane mwana akikulala na tunye sikoyo sikoyo tango le dimanche anamuki lisusu pona aye bisanga ke azoyoka mutu pasi ndeko pesa ye kisi wana na tongo o go yango wana na memaki mwana na lopitale tusa alobi sikoyo docteur alobaki nini o docteur alobaki ke mwana azwaki azwaki shoki na mutu azwaki azwaki kayo du son yango wana nde bakosala tu mwaye basala ye basa na ye opération po bana ba longola oyo makila ekangamaki na moto après na kati téléphone na ye kofenga lisusu o mwasi na ye wana papa mama mwana na ye na bengi ye na tuni ye yo nde omemaki mwana na lopital na voiture na yo makambo yango ezalaki ndeni eta nini okutanaki nango mwana ntango ye kozwa ye après alobi o mama en fait nga babengaki ngai naya kosunga bango parce que de un bazalaki na biloko ya kolia te asengi nga 50 € et là de là nde ayebisi nga e aussi naya kosunga ye nokinoki na voiture mpo mwana bradley azoyoka bien te il faut tout mémaye d'urgence na l'hôpital nde sikoyo mwasi wana alongwaki soki 70 ans na bruxelles mpona kokende na liège tu te rends compte de liège de bruxelles jusqu'à liège c'est 200 km le temps wana mwana akati motema te c'est comme si balingaki babenga bapompier te bon je sais que entre parenthèses il y avait quelque chose oyo ezalaki komi bomba na nsima ya liwa ya mwana wana et après nayebisi ye sikoyo ntango ozwi mwana botie na voiture mwana azalaki kopema obie azalaki kopema te alobi non mama mwana azalaki na ye kopema azalaki na ye koronfle nde tokimisi na lopital akomaki na lopital azalaki na ye iyo badoktere oyo baye ebele ebele wana basali tu mwaye mpo barealime mwana ezalaki tro tard yango wana nayebisiye nde kopine ya fabrice wana le sorcier le ndoki la sense le criminel na tuni na lobia est-ce que okoki kopesa nga bamédecin naza na besoin ya kosola bamédecin après lobimbo soki okoki kopatiente moke ndenge naza libanda na bana naya kopesa omédecin osolola naye nzambe na nga alalaka te toute vérité kaka ebimaka suka na suka nde aye kopesa nga na rappele lisusu na telefone alobi médecin okoki kopesa nga médecin après aye kopesa nga médecin alobi le voici le médecin nde aye kopesa nga médecin kopesa nga médecin na tunie bonjour docteur donc je voulais savoir comment c'était passé l'enfant il est mort comment vous n'avez pas pu sauver moi na docteur ayebisinga tout de suite mais madame on nous a ramené l'enfant il était déjà mort l'enfant il ne respirait pas enfin l'enfant il ne bougeait pas donc il n'était plus là il était déjà mort donc comment tolingaki tout sauver l'enfant il était déjà parti et pourtant le menteur de la femme le criminel le Fabrice là il m'avait dit que l'enfant il respirait
te yango wana na kati na bango telefone vraiment eza pasi mingi na motema nazoyebisa bino petit fils na ngai ya liboso akufa gratuitement comme ça mais nzambe ya lola alalaka te wana ntango apesi mwana kisi après mwana son disant que akweyaki na se d'après version oyo Fabrice wana la sensé azoloba et après alobi esikoyo obengaki bapompier ote mama nabengaki bapompier te me nabengaki mama ya bana na nga aya na motuka alongwa na Bruxelles kweya komema mwana na lopital aya kosunganga nayebisi papa na Belgique yango eza mboka eza zamba esika bapompier bazalaka te bakanisi toza na mboka te ata mboka yango mboka mikolo oyo bamboka na biso bacongo africain ba intervention ekoma vraiment baambulance ekoma ata soki ekozala mwa retard mais franchement bamboka na biso ezozala badevelope.